L'homme propose, Dieu dispose. C'est par cet adage que nous débutons notre émission, votre émission préférée, News de Kin, New Formule, hein, toujours avec moi Betty Masengu. Je suis là. Bien, merci déjà, hein. Donc, je suis là vraiment en bonne santé. J'ose croire que vous aussi, vous êtes en bonne santé, hein, et bienvenue dans cette émission. Merci déjà, Papa Dave Moubam. En tout cas, super salutations à vous tous. Et partout où vous êtes, en Europe, en Asie, en Amérique, pourquoi pas aussi en Afrique, hein, donc partout dans le monde entier, je vous salue et je vous aime beaucoup. Que Dieu vous bénisse abondamment, bien-aimés dans le Seigneur. Merci déjà l'ingénieur Dave Moubama, le papa de Joyce Davline. Je pense aussi à Noël Kikiani depuis Londres, papa na Victoria, na Noëla Kikiani, motema ya maman Titi Kikiani. En tout cas, je vous aime beaucoup, hein. De gros coucou à vous depuis Londres. Salutations aussi à celui qu'on appelle Roi Prince, hein, Roi Prince Nakati à London. Je pense à la joie Amado Pichuna, l'hymne national Maboko Bank, hein, donc grande sœur ya Betty Masengu, à la joie Amado Pichuna Nakata France. Salutations aussi à maman Kati Bakisa, ma maman chérie, Blaise Kava depuis Kenya, Igwe, champion Kayembe Nokwa Bana Nakata Kenya. En tout cas, aujourd'hui, je reçois l'homme des dieux, le pasteur Joël Lokofo, hein, donc c'est bien ça, non, pasteur? Likofo, voilà. Mais qui est quand pasteur, frère Lokofo, hein, Lokofe, Lifokodiciel. Donc, je pense voir bato mboka moko, hein. Bonjour d'abord, pasteur. Bonjour, maman Betty. Bonne santé. Ouais, bon, ndenge ozomona kaka, vraiment Nzambe azobatela, ça va. En tout cas, bienvenue dans notre émission. Pour la première fois, toyambi une émission. Un mot d'abord na bana na Nzambe nyonso bazo découvrir yo na chaîne na biso Libanga TV, na émission na biso et surtout na ba prédication na ozoteya déjà. En tout cas, oyebisi bango nini po ba questions ebele, hein, yo tuna. Na nga nayebisa bango ke vraiment Nzambe apambola bango. Apambola bango et puis mitema beta beta te, bato ba banga banga te, parce que Nzambe aza na bomoi. Voyez, Nzambe aza oyo asimbaka pema ya bato, ye nde mozalisi ya nyonso. Donc tala kaka moto yango kota te, eyebana te, papa na ye toyebi te, mama na ye toyebi te. Et puis kota akenda kofanda eza place oyo mabele ezalaka te, mais kiti ya bokonzi na ye mpe toyoka pe teke ekwei. Et puis asali mabele ekóma na suka te, asali bibale, bato mela mela mai, mai esilaka te. Donc tolongolaka mwa basoma mike mike. Je sais que bato ebele baza mpenza un peu mal à l'aise compte tenu ya ba information tozoyoka lelo. Donc baza na bango na kimia parce que baza ba innocent et notre Dieu combat pour les innocents. Voilà, en tout cas, c'est bien dit, c'est bien répondu. J'ose croire que bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde bazo comprendre déjà de quoi nous allons parler dans cette émission. On a vraiment un sujet très important oyo ko édifier et ko consoler un peu ba chrétien nyonso ya monde entier, surtout bokono oyo ya coronavirus. Ba église pe baboyi tosambela. Un mois toza na bandako, balobi confinement, hein, donc distance à 1 mètre, fana na ndako kobima te, c'est protégé. Pasteur, en tant que l'homme de Dieu d'abord, tangu ozomona bokono oyo d'abord ya coronavirus, monde entier eza touché, monde entier eza vraiment mal à l'aise, bato baza vraiment à l'aise, il faut qu'on se le dise, ezala ba chrétien, ezala ba non chrétien. Okokoloba nano nini na peuple de Dieu ezolanda biso? Bon, nakoloba kaka ke mpona biso nyonso ya surprise nde tomoni yango ekomeli biso, mais en tant qu'un enfant de Dieu, en tant qu'un homme de Dieu, natanga ba verset ebele ya Bible. Je crois soki na Matthieu 24 na verset 30 okomaki na se, tu verras que Jésus avait parlé à propos de ces histoires ici, c'est-à-dire que non, bokomona ba guerre partout, bokomona l'amour ya bato ebele kozala refroidi et bokomona même ba épidémie. Voyez, namoni image moko na ba réseaux sociaux kaka, namoni mabele ezotambola. Na mboka Rwanda, c'est-à-dire tozomona basigne eza mo ebele oyo ezolakisa biso vraiment que Jésus aza mpenza so mosika te. Donc en tant que bana Nzambe, mpona biso eza neti mwa interpellation. Donc yo moto osambelaka, quand tu vois ces histoires arriver, donc yeba ke Bible akisa expliquer makambo tout. Ekozala surprise mpona bapayen, mais mpona biso oyo toyebi Nzambe, du moins totanga Bible deya mwa kala, ya des histoires oyo ke Nzambe alobaki ekoma, ekoma, ekoma. Et surtout ke mabe ekomi ebele. Imaginez-vous, lelo mobali akomi mwasi, mwasi mobali. Eza même na basœur mosusu alati azoleka, basi bayoki motema mpasi par rapport ndenge expose mipende libanda. Bongo sikoyo Nzambe asala bato nayoka nde nini? Neti yo osombi lopango na yo, déplace, otiki balocataire babundaka chaque jour, bazotia lopango nosali te. Donc je crois ntango kozonga, fo longola bango, voyez. Donc ye D'une part, toloba ke c'est la colère de Dieu oyo ekiti na monde mpona etamboli na biso bato eza malamu te. Mais toyoki bamosusu babi ke non, eza épidémie moko diabolique, satanique, ça n'a rien à voir na colère ya Nzambe. Te, wana eza bato nde balobi. Namona livre moko to Satana koma, bien ke bascientiste baza na balivre na bango bakoma par rapport ya intelligence na bango, mais Bible eza livre moko oyo ki tout le monde ayebi, eza baécriture ya Nzambe. Donc makomi ya Nzambe aexplika mambo nyonso. On peut pas attribuer des choses nyonso kaka epa Satana te. Mais so ata Satana mpe moto asalaki yango, soki Nzambe alingi ete yango osalama te, parce que maître mambo to eza nde ye Nzambe. Quand nous voyons ces histoires, to comprendre que quelque part, en tant que bato, eza mpe na basanction. Imaginez-vous que na Chine bato baolia mutu, voyez ke bozwi mutu boye abote mort-né, balambi ye, baleye babibembe, bazolongola baposo, baotya na kati ya baboite, badécorer mpe batie photo mpe ya motu. C'est-à-dire les gens mangent. Tala kaka, moto aza ouvrage ya maboko, eloko Nzambe asimba asala, bato bazolia, voyez. Donc nga, mpo na nga, et puis bibliquement parlant, tomonaki eza ko et puis esemika na mboka moko te. Est ce que remarqué, on dirait ezobeta baoccidentaux makasi, biso mpe ezobeta, mais eza vraiment na ampleur moko te. Donc babi Congo eza mboka ya Nzambe. Bon. Afrique en général, si on peut le dire ainsi. Ok, Afrique en général ya mboka Nzambe, mais ce que nga lokola mosala ya Nzambe, par rapport à baanalyse na nga, naomonaki on dirait to mabe ezalaka mpe mo ebele kota bandeko na biso ya pembe. Ozomona, parce que biso tosalaka mpe mabe, mais nous au moins toza mitema moko mpe ya mwa compassion. C'est-à-dire que eza mpasi na pete moto azwa alongola moto poso, ndoto asala ni corned beef. Eza mpasi moto alia biloko eza cru, c'est-à-dire nyama mobesu, mawa eza te, ozokata, ozolia, voyez. Eza mpasi baka ozomona mwasi abali mwasi, eutikaka mi bakote wana, ozomona bamakambo ebele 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 ya mwa mabe mpe eutikaka kuna. Baza mabe koleka biso te, mais soki otali mwa moke, on dirait bazala na mwa to moko boye mpe ya makambo ya mwa mabe. Alors. Oui. En tout cas, merci beaucoup, Pasteur Joël. En tout cas, pour na bandeko bozolanda biso, hein, trop c'est trop, on en a marre vraiment avec ces histoires. Oh, surtout makambo oyo ekomaki na mboka ya Chine. Yango mpo e coronavirus fallait ebandaka kuna. Ba corned beef bazokata mort-né, bazokata baposo ya bato, bazotia yango corned beef. Et donc eyinisi biso moment kolia corned beef. Faut tomona ba image comment et circuler na réseaux sociaux. Komona bandeko na biso kuna na ba États-Unis, basi na basi bazobala na image moko tunga dernièrement ototindelanga couple pastoral, hein, chose grave, hein, Pasteur Joël, couple pastoral, basi na basi babalani, mosusu mibali na mibali. Donc biloko nyonso wana mpe yango wana kanda Nzambe, mais Nzambe akitaka mawa na ye na mboka. Pasteur Joël, mais ntango bomonaka ke mosali na Nzambe alobi likambo ekokisami, ya mabe ekokisami, esalaka bino no ndenge nini? Est ce que ezalaka c'est la part du Seigneur ou bien ezalaka nango peut-être mosusu message moko bolobeli motu ya malamu, soki ekokisami, gloire à Dieu, mais bongo ya mabe? Ah bon, Nkolo apesi biso permission te ya kolakela bato mabe na Bible. Mais so moto ya Nzambe alobi likambo mabe, ezalaka mpasi te mpo ekokisama, parce que moto ya Nzambe akopromettre to Nzambe akopromettre yo to moto ya Nzambe akopesa message moko ya prédiction ya lipamboli, ezwaka mpe mwa temps moke, parce que Nzambe azwaka mpe occasion ya kopréparer moto d'abord, apresquise, apréparé yo mpo apesa yango. Mais lelakeli mabe eumelaka te. Souvenez-vous ya moto lokola Geazi, aye azwaka mbongo ya Naman etu etu, ntango azozonga mbala moko. Eliza akomi na niveau ya koyebisa ye mpe elakeli mabe mpe ekomelaka ye. Donc voilà. Mais ntango obi likambo mibali babalani, baza couple pastoral, ça m'étonne. Voilà pourquoi Daniel alobaki yango: quand vous verrez l'abomination de la désolation établie dans le lieu saint, celui qui lui fasse attention. Soki ekomi ke lelo pasteur abali ndeko na ye, baza mibali mibali, nga nazomona ke baza baserviteur ya Nzambe te, parce que Bible alobi na mokanda ya Lévitique, je crois, donc on ne couchera pas avec un homme comme on le fait à une femme. C'est-à-dire eza vraiment abomination. Kutu makomi apekisi moto amonaka bolumbu ya ndeko ne. Lévitique 18, ntango yango na se, tu verras, cela est écrit là-bas. Mais bon, ezokamwisa biso. Mais mpona korépondre na question na yo, soki pasteur alobi likambo ekokisami, donc c'est que quelque part ezalaki na mabongisi mpe ya Nzambe, voyez. Voilà. Oyebi pourquoi natuni question wana? Surtout na baréseaux sociaux, na baémission na biso baYouTube, message oyo évangéliste Roger Baka alobaki que dans les jours à venir bomonaki bakokanga baéglise ebele na mboka na biso, église, baéglise ebele ekofonctionne lisusu te. Tomoni mpe ya baéglise ebele ezosambela te, biso tout toza na bandako. Par rapport à bamessage mosusu wana oyo apesaka, oh, pasteur boye akokufa, couple pastoral moko boye kokufa kala te. Tomoni mpe couple pastoral oyo ute kokufa, surtout alobaki mpe na commune ya Limete. Nayebi te, yo oza apôtre na makambo na Nzambe, eza na ba, comment je peux dire, mutu na mutu aza na département na ye, bapasteur baza, baapôtre baza, baévangéliste et tout, baprophète baza. Mais sikoyo mpo na bino basali na Nzambe, ntango boyoka ebele bajugeaka, baoboya, babi jamais akoki kolobaka babiloko, me bamosusu mpe baencourageaka. Mais na part na yo, point de vue na yo d'abord ekozani? Bon, Bible lobi, on reconnaît un vrai prophète par rapport à accomplissement ya prophétie na ye. Nous avons la parole de la connaissance, nous avons aussi la prophétie. Eloko moto azoloba, des fois ozomonaka alobi na ye, mais des fois Nzambe atindi ye aloba yango mpo Nzambe akani asala eloko moko. Il se peut ke alobaki mpe likambo mayebi te il s'agit de qui oyo bakokufa. Et puis alobaki ke non, mikolo ekoya bakokanga baeglise. Ta mosusu ye ando aloba yango, parce que très souvent, ndeko na nga, faut oyeba eloko moko: quand on se lève devant les gens, minoko ezalaka ya biso, maloba eyaka nango ya biso te. Voye, nalandi su message moko ya Alain Moloto, ya fait Alain Moloto, paix à son âme. Donc na baémission ba ça Eden, je vis une ou un de ces messages, il avait dit que bokoyoka na batongo moko bokolamuka, bakoyesa noki bobima te, moto akobima te, moto akotambola te. Mais par rapport à message na ye, akomaki yango na ndenge ya mabe te. Alobi boye: boyoka bokobima te, me bokomona makambo yango ekokisami, boyebaki lipamboli ya Congo, voye, temps ya Congo ekoki. Alandaki message moko ya le moto bongo na ba Peut-être ekozala mpona conduite na bino mpe bapasteur. Bapasteur basali nini, exemple? Non, na sens que touta kolanda dernièrement likambo ya pasteur Moïse Mbiye na Eliane Bafeno, ndenge surkilaki ebele, bajugeaki bino bapasteur baaventurier, permettez-moi le terme, bapasteur baescroc, bapasteur baimpudique, kaka bino mo boteya bato, peuple de Dieu etambola na kobanga Nzambe, mais bino moko kaka bapasteur bozo engrosse basœur, bozobima na baprotocole et tout consort. Ekozala mpe peut-être mpona bongo, hein? Ok, maman Betty, tu as bien parlé, c'est-à-dire pour mes abouilles. Et Bible lobi, beaucoup sont appelés, mais peu sont élus. Voyez, un homme de Dieu doué par la grâce de Dieu, appelé par le ministère. Je crois aux sœur na nga. Ba pasteur nyonso mona nyonso ba mabe te. Voyez, eza bapasteur mosusu oyebi mpenaki ete oyo abanga Nzambe. Alors ntango Nzambe alibéra bana Israel, babima na baramasi, namona kutu verset moko même, y avait même les Kenyans, Bakenya kaka oyo bata Kenya. Donc c'est pour dire que il se peut que bato ozomona lelo prétendant être serviteur de Dieu, mais Yesu mpe alobi yango: s'il est possible, même les élus vont se succomberont. Ntango mosusu ayaki mosala Nzambe mpe ya solo. Donc na ndenge akota makambo wana, ata mosusu ayeba te, akota yango d'une manière inconscient, mosusu bakota na volonté, mosusu bakota mpe involontairement, voyez. Alors so bakosala yango, to comprendre que Bible akosa te. Tout ce que la Bible a parlé, makomi alobi yango, na mikolo ya suka ya de ceux qui viendront sous mon nom, mosusu bakoya na nkombo na nga, mais baza baserviteur na nga te. Y aura des faux docteurs, des faux prophètes, balobi yango na kati ya Bible. Alors lokola biso nyonso tokoma identité moko commun, bazotraite biso nyonso lokola ndenge moko, mais je crois que moto aza mayele akosala mwa différence, parce que bacas exceptionnel ezangaka te. Voilà, en tout cas, c'est bien répondu, Pasteur Joël Likofo. Je pense bien à bande de vous comprendre déjà. Pasteur Joël, oza pasteur, en même temps oza pe chantre de l'Éternel. Nayebi te makambo, c'est comme otambolaka bongo, pasteur moyembi. Moïse Mbiye babandaka bongo, moyembi pasteur. Mike Kalambayi mpe pasteur moyembi. Ozwi mpe frère nani, Matu Samuel, eza nini, eza kaka Denis Ngonde, pasteur moyembi. Donc ekomi ka bongo, c'est comme si bafrère Tom si wana pa koma pasteur, mais aza mpe moyembi. Neti yango nde ekoma neti au top, hein? Ok, moi Betty, merci. Yango ekoma au top te, ekoma au top te. Je crois pas que bapasteur nyonso bazaka bachanteur, non, so moni. Pourquoi pas? Vous pouvez vous arrêter seulement être pasteur. Il faut toujours combiner les deux. Pasteur ozoyemba ah, ou moyembi, azalaki nanu moyembi mais akomi pasteur. Gloire à Dieu. Mémoire ya motu eza nde omonaka telefone. Donc omo nde basala telefone, ozonga na mémoire ka ya motu na telefone, omona WhatsApp, omona Viber, omona YouTube, omona baoption ebele na kati ya moto. Okozala yo moko peintre, okozala yo moko joueur, okozala yo moko chanteur, okozala yo moko, voilà. C'est-à-dire na motu aza ye moko ebele, voyez. Donc c'est-à-dire so Nkolo apesi moto likabo, par exemple ti neti oza mama boye, lelo okomi na zemi, eza ya bana mapasa, na ondima te ke bakeno vraiment docteur bota bimisaka mwana moko mosusu, boma ye, ozomona. Alors so mwana ngo na conseil bamama, vraiment bomanga mpena nasali yo nini? Donc c'est pour dire que non, si tu as reçu de la part de Dieu bagrâce mibale to deux ministères, okoboya yango te. Omonaka Eli avait une portion, Élisa avait double portion. Donc nazwi grâce ya koyemba, nazwi grâce ya koteya, eza mpena nga te, mais Nzambe nde asala ezala bongo, ayebi raison ya asala bongo na mwa sens wana. Mais soki siko motu ye aza motei te, na lokola azoyemba, asali succès, anga créa comme mpe motei, ça n'engage que lui avec son Dieu. Moi a cappella ya bachanson na yo oyo nakosenga vraiment, hein, je demanderai à tout le monde et surtout na bandeko na biso oyo bolingi koconsommer la bonne musique, la musique chrétienne avec l'apôtre ou le pasteur Joël Likofo, bokota na site na ye, bokoconsommer. Puis numéro na téléphone, l'ingénieur Dav Mama oyede biso affiche yango déjà de l'autre côté, mpona moto nyonso alingi kobenga, kosoutenir ye, oza na besoin mpe ya prière, oza na besoin mpe ya bachanson na ye, en tout cas aza vraiment wana mpona bino. Mwa akapelaka ya bachanson na yo. Ah, nango nasala kapela moko moke na nzembo moko intitulé Bébé. Donc nameka un peu. Nzembo Bébé, ah bébé, ah pasteur Bébé, na kati bakoyemba makambo ya Nzambe, ekomi susu na titre Bébé, pourquoi ça? Nayebaki kaka ke na babébé etindeko posenga question. Ok, bébé par rapport ya la promesse, voyez, nanga nayemba la promesse. J'ai pas voulu yoyemba promesse parce que y a de ceux qui ont chanté la promesse de Dieu. Ndeko na biso Lifoko ayemba, Lokofa ayemba la promesse de Dieu. Nazopesa bébé loko elako efandi kati ya motu. Donc bébé na kati ya mama pola te, zemi ata evimbi, epasuka te, zemi ata bamwana yango eleki, mais sukasuka mwana botamaka. C'est pour dire ke ndenge oza bonga, to remarke makambo ya ndenge eza te, mais comme tu as la promesse de Dieu en toi, un jour cela s'accomplira toujours. Donc notre frère, notre patriarche Adam abanda po otambola, azalaka na motu kati na ye. Donc bébé Eve azalaka na kati na ye, mais Adam ayebaka te, Nzambe nde ayebaka. Un jour esalaki ye mwana na bima. Voilà pourquoi. Bolingo ebandaki malamu, lelo ekomi mabe. Bolingo ebandaki sukali, lelo ekomi bololo. Bolingo ebandaki bien, lelo ebebi nango. Tolinganaka lokola. Mabele na nzete tosanganaka lokola mafuta na mai, toyambana mpe lokola basinga ya sapato. Présence na yo yango nde consolation, maloba na yo yango nde kisi na nga. Nzambe, mongongo na yo yango nde motivation na nga. Nakanisaki masanga kakela angwisaka bangi to mpe drogue nde epesaka kwiti, nzoka nde bolingo mpe elangwisaka mbongo mpe elangwisaka moto azwi yango sika. Souci mpe déception epesaka kwiti, pongi mpe elangwisaka moto alali libanda. Bolingo ya Nzambe elangwisi motema na nga, bolingo ya Jésus elangwisi motema na nga. Wapi yo papa na vie na ngai ye? Voilà, merci beaucoup. Merci, merci. En tout cas, bisika boza bobeti maboko. C'était pour le plaisir de Yann Noël Kikiani na kati à Londres, ainsi que sa femme, Maman Titi Kikiani, Noëlla Victoria. C'est pour votre plaisir, hein. En tout cas, je pense aussi à la joie à Mado Pichou na l'hymne national. Boyoke yembeli, hein. Donc, en tout cas, bébé, c'est vraiment une chanson très bien. Bakoko zongo ndenge nini po bato balingi bakonsome yango? Un numéro de contact oyo eza mpe na WhatsApp, bien na site nini oyo moto alingi akonsome yango? Ah, so baluki nga, babeti na YouTube Joël Likofo Bébé ou bien Bébé 2019 ou bien Pasteur Joël Likofo Bébé, baomona. Numéro na nga WhatsApp ezali +243, donc 81 29 75 247. Yango nde numéro na nga contact. Donc pardon. Eza pas affiché. Ah, donc batia yango mpe wana na bord ya écran et permettre bandeko vraiment tona posa na bino ya kobenga, conseil, losambo et puis makambo kaka ndenge ezalaka. Vraiment, je crois que boza vraiment décidé, Nzambe ozanga te opambola bino. En tout cas, pour finir, un message na bandeko nyonso bazolanda biso, surtout baoyo déjà badésespéré, baperda déjà espoir vu comportement basali na Nzambe. Ebele oyo baza na baproblème bamikanda, moto akenda po tokala 10 ans, 20 ans, mais azwaka mokanda te. Apesa mpe baaction de grâce mpo bapasteur balia action de grâce, mais Nzambe asala te. Nayebi te wana Nzambe modèle nini. Awa biso toyebi Nzambe oyo aza le tout puissant, asalaka, atelemaka kaka nde tobaka. Donc moto asuka mpo akota makambo na bato baza na baproblème ya mabala, baproblème ya mabota, oyebisi bango nini en tant que l'homme de Dieu? Et puis un prière, donc une prière plutôt, un message mpona bandeko wana mpo tokabwana na émission. Nalobi na bandeko na biso bayeba que Jésus est vivant, Jésus est vivant. Makomi alobi tant que quelqu'un vit encore, faut espoir ezala kaka. Et puis l'espérance n'a jamais déçu. Soki baninga mosusu bayaki, baleki, bazwi mikanda, babali, eza bango. Mais nayebi ke Nzambe apona na bilongi te. Donc c'est que temps na yo mpe eza. Et puis je crois que temps na yo nde yango ekoki. Vraiment, Nzambe aotika yo te. Voilà. Amen. Merci beaucoup en tout cas. Notre invité, nous sommes arrivés à la fin. Son numéro est affiché devant vos écrans. Hein, soko bengi okozwa ye moko ya téléphone, même soko melier na WhatsApp ako répondre. Même sujet de prière na yo, akobondela po na yo en tant que l'homme de Dieu. Nzambe na ye akokota makambo na yo, yo po ko témoigner lokwa bandeko nyonso bazo témoigner à partir ya onction na ye, à partir ya Nzambe ya pasteur Joël Likofo asaleli bango quelque chose, akosalela pe yo en tout cas. Ezaka question yo benga ye bosolola bongo bokota en contact. Voilà, merci beaucoup déjà l'ingénieur Dav Moubama, le papa de Joyce Davlin. Je pense aussi à Noël Kikiani, ya Noël Kikiani na kati à Londres, Maman Titi Kikiani, motema ya Noël Kikiani, Noëlla Victoria, de gros bisous à maman Kati Bakisa, ma maman chérie, champion Kayembe Nokwa Bana, Blaise Kava na kati ya Kenya. La joie Mado Pichou, l'hymne national, Maman Sociale, hein, depuis France. Je vous salue, je vous aime beaucoup. Roi Prince, salutations à vous, en à Londres. Maman Claudine Nzongo, la charismatique, na François, Bambo Tebele, en tout cas. Que Dieu vous bénisse. D'ici là, portez-vous bien et abonnez-vous sur notre chaîne Canal Fichou One. On se retrouve à la prochaine. Je vous aime beaucoup. Bye. Bisous. Merci. Deux personnes, hein, bambote na bango, po tokomi vraiment na suka émission. Napesi mbote mon grand frère propre Papi Likofo na Londres wana. Toi de cœur na bino, grand frère nanga Paliki Likofo, mon épouse maman Christelle Likofo, petit frère nanga pasteur le Germain Likofo na mwasi na ye, ba grande sœur nanga nyonso, libota nanga mobimba napesi bino mbote na kombo na Yesu. Bébé nanga bébé Joël, vraiment kola pambola bino. Voilà. Merci beaucoup. Bye.